Eli solo onge batoto ya Congo toyoka lisolo et bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. La vôtre, la championne, autrement dit, Dikina Done Kandono Tetelake Mafumbe. Na pesi binombote partout vous allez kolanda émission. Nangonga oyo. Vraiment, et puis na lien ko passé, ko pesa merci na babone nyonso. Merci na ba mutu nyonso ebi sus ko s'abonner. Merci na mutu nyonso zali ko zwata na ye ko partager sango ya Dikina News, Dikina TV, tika ete ntambe na lula a pambola yo. Sans plus tarder, toya na lisolo na biso oyo. Lelo na ye koloba na faveur ya ba mama. Moninga mwasi. Tosolola ki na ye alobi non, la championne. Ya solo na ressaisir esi koloba ki ke vie eza lokwa mopepe. Ça peut souffler de gauche ou à droite. Na moment oza ko s'attendre te esengo to passe ko kokoma na vie ya moto. Ngai na kobeta lisolo na ngai ke naza mwana moko issu d'une très bonne famille. Na Kinshasa kuna papa na biso azaki na ba moyens, tozalaki vraiment kozanga de rien. Donc na quartier tozalaki parmi batu oyo bazalaki na vie ya malamu. Soki eza mbali boso pona yo ozotala ngai, ozi occasion kotala ngai, o kota na Dikina TV, okoki kofina, o appuyer na Dikina TV, okomona esika bakomi vidéo, fina wana appuyer wana, okomona ba vidéo mosusu oyo peut-être nanu olandi te oyo bana ko visionner yango, et puis partagez massivement, abonnez-vous pour encourager ngai. Merci beaucoup. Abi, je suis issu d'une très bonne famille. Papa nanga zaki na ba moyens. Donc na quartier wana tozalaki batu oyo parmi bato bazalaki na ba makoki. Et puis tant tokoma kokola tokoma ki ba jeune fille. Kokola ba jeune fille tokoma ba jeune fille mutu so moka yebaka genre nini ya mobali oyo azo souhaiter komemela ba parents na ye. Ezalaki na garçon moko wana na quartier azalaki presque voyou. Azwa kitana ya kobanda kosala ngako, kobanda kolinga ngai kochanga litoi. Mais nga na faire comprendre que na bino vraiment ye azalaki ba genre ya mibali na ngai te quoi. Azana ba genre ya mibali ope ba parents na ngai baza ko s'attendre te que na memela bango. Donc c'était juste que ya les candidats parce que moi je comptais pas ya ko accepter demande na ye tant que na comme ma copine na ye. Nde likambo pe leka nango selon ngai. Likambo leka nango yango na ye kolobala tona ke Facebook a pourri ma vie na bi ya tika koloba boy. Comment ça Facebook peut pourrir ta vie, hein? Mutaza na katako na muta se retrouver na Charlotte kuna bazoza moyen ya ko se communiquer grâce à book, grâce à Facebook. Mutaza na lokidialo mami kuna, mutaza na lodge, mutaza na nini na ona luwa kuna, bazoza na facilité ya ko se communiquer grâce à Facebook. Comment toi tu peux me dire que Facebook a pourri ta vie ya? Beta li solo. Batoto ya ko bayoka, beta li solo. Ngana osaka ko transmettre li solo. Abi oui, la championne. Tant moi mobala na lingaki ngai na isaki na biki non moyen ezate po talakaka. Donc niveau na yo na yanga et simbate. Donc vraiment les cas na yo na koki ko accepter demande na yo salinga ete. Nde qui croyant que makambo sila ki eto. Et yaki kokoma na avenir après quelque temps garçon moko yaki, moi jeune garçon moko donc na ba âge na bango kaka. Donc il était beau. Ba déménager ki wana ya za en internat tanga yaki alingi ndeko na biso ya lobi ke Facebook et pour ye vie. Alingi ye pandimi. Andimi bakomi kokuta na ndenge zala kaka, bakomi kokuta na ndenge zala kaka. Ye moya ye ba tension ya garçon ya mwana quartier na bango ezate. Mais andima ki demande na e attend que tanga tali garçon wana moni ka lobi ke non oyo penza na ngai ekosala nini ekosimba. Nde bakoma kobima na garçon wana. Bakoma kobima. Mukolo oyo ifale bakende kobeta match.
bana bakoki kotala j'espère que boza mokolo balingi bakende kolekisa ye na sacrifice mokolo balingi bakende otumba mbeka mokolo balingi bakende obeta mbunda si on peut dire ça na baterme nyonso j'espère que boza comprendre bazwi rendez-vous ndenge ezalaka kaka bazwi rendez-vous ke non tokutana esika boye donc esika bakendaki wana ezalaki neti mwa annexe ya vie na bango moko o asedaki bango pendant balingi babeta match na bango po bazala libre pendant balingi babeta mbunda na bango pendant balingaki batya ye na nini oyo baofrire ye batumba ye mbeka oyo grand frère wana ya copain na ye bana kosede bango ye pa azalaki na ye na likanisa mabe te azalaki mpe na intention mabe te babandi nde babandaka wana kaka etu ntango copain na ye asilisi baacte wana donc à comprendre te à se retrouver 4 garçons lisusu bakoti na chambre ou na annexe esika fille azobetela biso lisolo azalaki na copain na ye en plus 4 garçons lisusu baye lisusu kobakisama pendant que elle était à moitié nue bana mibali wana bakotela ye parmi bana mibali o 4 bakotaki garçon oyo oyo nauti kobeta lisolo oyo azalaki neti mwa voyou oyo alingaka ndeko na biso ya mwasi oyo ndeko na biso aboyaka ye azalaki parmi 4 garçons baotaki kobakisama oyo bakotaki ka brusquement esika bango base retrouvaki ye na copain na ye ntango bakoti wana vraiment baforçaki ye selon badire na ye baforçaki ye baviolaki ye ntango baviolaki ye agangaki même parce que loko eza nango te ke o ndako awa mosusu kuna te agangaki bato mpe bayokaki baoyo ya libanda tellement ntango azoganga bazokanga ye monoko bon bango nyonso 4 basisa kosala posa na bango donc baviolaki notre sœur baviolaki notre sœur et puis bato basalaki yango ezalaki bana ya quartier na bango parmi bana quartier eza na garçon oyo alingaka ye oyo aboyaka wana nde sikoyo lokola agangaki bato bayaki basali nini baye kobimisa ye bana mibali wana basalaki nini bakimaki lokola papa na bango azalaki na bamoyen basalaki poursuite ya bana mibali wana batraduisaki bango na justice mais biso mo toyebi ka justice ya Kinshasa ya bamboka na biso ndenge ezalaka epesaki mpenza eloko ya malonga te mais bato nyonso na secteur wana bazalaki au courant que non elle a été violée par des hommes peut-être montant ou bien combien des hommes bayebaki te mais boyebi ka na quartier ndenge ezalaka ba violer un tel basali voilà alobaki mo lui basalaki ye sangana basali ye sangana voilà donc ya yebaki ta kanisa keza amour ye na copain mais nzoki ezalaki comment je peux dire piège garçon alingaki wana lokwa yenda konzala neti ba jeune garçon nde basalelaki piège ye sans ayeba akende kotombe tout droit na piège wana abi la championne nde histoire ezalaki ndenge wana vraiment j'étais touchée et salaki ngai bien te etungisaki vraiment molimo na nga voir même na classe donc voir même ba regard ya bato na quartier donc ekomaki vraiment sujet bato bande koloba ngo na ndenge nyonso batraduisaki na ndenge nyonso bakokaki komona mpe kosepela nde sikoyo baparents mpe baye komona ke non avant nano baparents baye komona ke non et se retrouvaki la championne ke natombaki enceinte donc eza likambo yebanaki tobande mpe kofanda biso moko te na bacousine bacousin na bana misala donc likambo wana mpe ebimaki na quartier ebimaki na balabala malheureusement moya kogarde grossesse wana ezalaki te mpo eyebanaki te nani kolo mobali nde baboti na nga bafaire avortaki ngai ntango bafaire avorte ngai nde nasali nini bafaire voyager nga après basituation wana nyonso bafaire voyager ngai na se retrouva na poto ntango na se retrouve na poto donc tozoloba eza bambula parce que eza eloko esalemaki nazalaki na ba 15 ans 16 ans nde la fille alobi donc na se retrouve na poto après eloko wana kosalema ezalaki après ba 10 ans parce que abalaki yaki kobala na 28 ans donc esalaki plus de 10 ans depuis acte wana esalema ya viol plus de 10 ans nde sikoyo akutani na garçon moko na poto na mboka na koloba te alobi la championne ayobetaka lisolo moto ayebi oyo ayebi te aza mpe na besoin koyeba te ke non boye tu abitala kaka naza mwasi donc nazotenir mpe na anonymité na ngai na beza problème te yaya oyo koloba nde la championne akosala abonnez-vous massivement na Dekina TV
pour oyebana kosala nini korataka te à chaque fois lisolo ya sika ezokota na chaîne. Partager nzamba kozanga te na kopambola yo. Abila champion na kokutana na mobali abali ngai na bali na âge ya 28 ans. Tant na bali na âge ya 28 ans, donc garçon wana azalaki déjà posé, azalaki na mosala na ye, azalaki na mokanda na ye tout, donc abalanga vraiment bien, honora ngai, ba parents pendia bazwa biloko nyonso basengaki. Tant tokome kosala deuxième année na biso ya mariage, bon nde ezalaka kaka Facebook oyo nazolobaki pour nga vie, nde ezalaka kaka toye kosala lisusu réconciliation na mwana moko ya quartier, fille moko ya quartier na bango. Ndezala kaka na Facebook, Caleb, ndenge nini ça va? Boni yo nga naza bien, bota te na bala, mais naza déjà na ndaka mobali. Bongo yo nga pe naza na ngai na bala ki mais na divorcer tala kaka. Ah d'accord. Le quoi de ça na biso mboka moko, donc mukolo ezali kaka to pesa rendez-vous, to kutana to beta ba masolo ya kala et tout ndenge ezala kaka. Ndeko apesi lisolo lobi problème ti. Akutana pena miwana babeta ba masolo akala neza la kaka oh boni intel oh yo yebaka te nani akenda na ye a voyager na akenda Angola ya solo wana ndenge ezala kaka boni ya Moïse oh ya Moïse akoma na Canada bala mwasi na kombo na Nelly ndezala kaka batuna oh boni ya Shako azali akoma na Norvège na mama Denise, donc bolingo mwa ezati ndenge ezala kaka babeti basango kaka ndenge ezalaka ekomaki sikoyo habitude alobi non la championne obi des fois Bible lobi Dieu nous parle tantôt d'une manière d'une autre. Mobali na ngai aboya relation yanga na ami na ngai abi nazo mona mina waza likolo na lingi relation ayo na yete biso ka basi mbezo ke ko sala nini na bamboka oyo boitala kaka oyo aza pende ami na nga da France to yebani ayebi ngai, donc ayebi ndako lelo soki likambo ayebi esika okende ko contacter famille na ngai te mobali alobi mais malgré ça nazo mona fille oyo aza likolo na lingi te oza na relation na fille ya boy ngai na bona ngai mais to continuer ki na biso akomaki koya ya mo pe to bimi, donc ndenge wana lokwa to komaki ensemble to luki pe kaka baninga mususu ya quartier na nzela Facebook, donc to komaki penza lisusu to mataki muziki na poto to mataki muziki bana quartier ndenge ezalaka kaka ndai bisinga lobi la championne ya ona lobi ki Facebook et pour revivre na ngai na lobi ya na ndenge beta lisolo et pour vivre na ndenge nini mama beta lisolo ponga na yebi Facebook atozana ozana pombo kuna ozana facilité à communiquer na mutazana na nini ona kishasa grâce à Facebook siko yo ndenge nyolo ba ke Facebook et pour vivre na yo abiya ya tant mwana mwasi ana komiko ya na remarquer kaka comportement mobile na ngai changer. Comportement mobile na ngai changer communication sali likambo katelo linga soko sali donc ba réponse moko blessant, ma réponse moko tranchant, donc ce que sali kaka boye donc aza akoma ki penande nga zala kite nga na ndeko yeba problème te. Il s'est fait que jour moko boye quand ndenge zala na botu ya utaki musala nga pena uti musala to fandi muke na télévision pour non to bota kite to fandi muke libusa télévision ndeka totala ka eto vraiment elekaki siko tango papa donc mobali na ye tango alingaki abeta match tango mobali na linga abeta mbunda la fille a lobi que non chérie je suis fatiguée pesanga même to sala on attend vraiment je me sens cassée, je me sens fatiguée abi la championne ezaki lokola otumboli ezaki lokola aux yeux aiguilles hein au tia on a ballon d'air donc ça lui pouf abi nini nga moko oloba koza fatigué hein toi qui a été connu par aloba qui dit homme olemba ka tetango dit homme basala ka osangana siko ngai moko puna na droit na bala yo oya ko ibisanga ki na olembi fi wana lobi la championne tango kana yoki mobali na ngai abimisi likambo wana abi na yebite na ko yebisa o sentiment nini oyo na se sentaki juste na ngonga wana motema nange pasuka poa etant motema pasuki na yebaki directement
esika makambo euti. Pourquoi obezaka na makambo susu le musu yoka kana mutu wana ndoyi boyebi yango. Soko yoki yango na troisième personne, quatrième personne, oyebi déjà que non, un tel nda sali nini yende mutu abimisi makambo. Esika calvaire nange bandaki. Esika galère nange bandaki. Esika kolela nange bandaki. Esika minyoko nange bandaki la championna. Esika vi nangai mu pepe mu kowane bande ko souffler na direction nyoso yelingaki. Esika ngana banda kolela jusqu'à maintenant là non yebisa yo nzambe na mawana e azo pangsanga ma miso malembe na biya ya beta di solo. Abila championne ndi mobale ebisinga lobiki no ngai mibali 10 balalanga na mbala moko. Ndenge nini nakoki koboyela ye tanga linga beta mbuto. Tanga linga beta bali. Iloko na ye moko. Comment na lemba ye kutaza moko. Basala ngo na 10 personnes na lemba te. Tanga na yoki ngona ndi kolela. Na yebisa lo bien yo yebite ke no sangwe bomba na raté. Yo yebite ke sangwe bomba ma raté. Na yebi ke bana mibali 10 babima na yo na mbala moko na mokolo moko. Na yebi peke olongola zemi te même mobala ba kolongola ba zemi yango zo botela ngai te ngana kofuta ba poka se pona ba zemi olongola tango bana kokola abila pardon na bandi kolela ya champion na bandi kolela te papa ezaki ndengana te ezalaki 10 te ezalaki kana loba 4 personnes nde basali nini ba viola kangai abila championne bazalaki 4 te bazalaka 5 mais na dimna ki quand même moi nombre ta kaka moi si ga soni et tout ya mona salaki moi moins 1 na ko compter 4 ba ko kotelanga après avoir ko sala rapport na kopé na ngai mobala lobite ko sakingai soki ngana yebaka na ko kai ko bala yo te est-ce que yoza moi so ba ko pesela mbonga liba et puis famille na bino muyibi papa na moyibi maman na moyibi basala pe liste de belé o kansa moi ça malonga nzoka moi ça l'état moi c'est à balabala moi ça na lobby fi wana lobby la championne j'ai pas reconnu mon mari maloba wa comment ko tenir maloba wa comment ko bimisa oza na likanisité. Est-ce que yoza moi si bako ko pese la super yoza moi ça ki zoba abia loba wa ko kakoloba na yebaka côté wana tia mobile na ki mobile nanga saka monoko aloba asosola ngai na ndenge nyonso ba senga pe 3 super. Est-ce que yoza moi si bako pese la 3 super yoza moi si même ki zoba ndeko kina yo ba parents ba sali pe liste mo la o kansa moi ça malonga nzoka moi ça balaba moi si mibali 10 balali na mbala moko nde boya kokosa ngai bambonge belé bosengi pona nini o pona dot fi wana lobina ya lokwa na bika nazaki na maîtrise nazaki fautif na foka mikana osenga olimbisi senga bolimbisi ya limbisa ngai lokwa peut-être na yesa yote mais c'est comme si tezaki passé na ngai na mona ki vraiment te ke ezalaki nécessaire pona koyebisa yo mais dans tout ça là, qu'est-ce qui change? Parce que Naza, la même personne, je suis ta femme. Oui, non, je suis changé. Parce que moi, c'est à Sony. Moi, c'est à Sony. Moi, c'est 10 personnes qui sont dans la mort. Dis-moi un peu. Au bandé qu'on réjouit, ça te faisait du bien. Donc, on va la commune qu'on déplacer, langage. Fi wana koti na chambre mi kangeli abengi oncle ya mobali wana bafanda kana même ville mais moyen ba yana butwana ezala kiti babiki no bolala bozwa kimia tokoya lobi nango abila champion esika problème nangi banda voilà pourquoi na loba Facebook est pour rien vie nangai soki na makambo bato ya solo wana tango yo moko yebi peut-être que eloko zo loba ni kusunga moninga te ani muté ya mabe. On a dit na TV tozo beta c'était congolais le quoi toza na richesse ya or diamant coltan je sais pas encore avec quoi congolais pas na richesse qui monter mamabe yango de kina TV ya ko beta c'était et futa ka te monter mamabe tant ozo loba makambo ozo ba sa pilipili na mungwa ki magie onja matanga wisi nyos na likamba mninga juste ka pona ko nuire alobi la championne est-ce que calvaire nangi banda ki yango wana calvaire nangi bandi à partir ya moment wana na tongo nango po mbali alala ki na sala na tongo nango vers ba 10h
oncle ya mobali nanga aya abila champion likambo ya soni likambo ya soni ya mawa nde olobaki kaka ke non vie ezalaka na basurprise esurprendant ngai mpe eza te ke yo nasalaki yango consciemment ou bien te volontairement non nakendaki juste kokutana na copain na ngai là j'assume mais 4 autres wana ezalaka volonté na ngai te c'était par force mais mobali na ngai lieko comprendre te ayekomi koutilize yango contre ngai azofinga ngai azotraite ngai basorte nyonso et c'était choquant. C'est comme si a rappelé qu'il y a une douleur ou na bosana ki o na ndeko meka ko bosana a rappelé qu'il y a yango abi la championne tamba oncle na moi sine baye abi vraiment na roloba lokuta te ceux qui na lobi lokuta nzamba rolinga te pe opinion ngai oncle ba na moi sine ye bande ko faire comprendre mobali nanga ke c'est vrai aloba kite asalaki mabe mais ape na makambo susu na vie na yo yo pe oloba te lokola likambo ekomi boye oyebi yango ok d'accord peut-être oza na temps oza na raison ya kosilika ya koréagir boye mais kofinga baparent te kofinga mama na bango te kofinga oui baza miyibi ntango bango bayebi ke mwana na bango baviola ye nebela mibali bongo mbala moko pourquoi bakosalela ngai liste ya dot basenga biloko ebele na mbongo ebele nde basengaka wana bango bazali bato okutu bakoki kopesa mwasi na bango gratuit parce qu'elle est tellement utilisée que azalaki susu moto azomérite babala ete abi bapropos pareil na liboso ya noko na bango abi la championne je me sentais humiliée malgré j'avais des habits mais c'était comme si j'étais nue neti naza motakala makambo asoni talaka ofandi noko naza bokilo ayebaki baviolaki ngai epa mibali 10 oyo ezalaki kate me mobali na ngai ayokaki yango epa fille wana azali mwana ya quartier na biso bafandisi bapesa conseil te nde nabenga fille wana ya quartier na bi yo makambo nini ozoyebisa mobali na ngai makambo nini oyebisi mobali na ngai ke baviolange pa di garçon abi non ezalaka lisolo abi la championne elle était aussi si courageuse obi bato basongisi ngo babanga makambo te elle était aussi si courageuse ya koyebisa ngai ke non ezalaki kaka masolo ntango mobali na yo alingaka yeba ndenge nini peut-être okola etu ndenge natunaki na biso j'espère ke ayebisa yo makambo ekomele na bomwana nde atuni makambo nini ndenge nayebisa ke no baviolaka yo epa bana mibali banombre nayebi te mekoki kozala 10 mpo bazalaki bana mibali ebele ngai nazalaki te nalobi kaka oyo na quartier oyo biso toyebi okoki konie pe te okoki kodementir te ke naloba makambo ya lokuta abi la championne namoni ke ça valait même pas la peine de continuer à discuter na fille wana na fc kana lobi merci na ndenge onyo vie na ngai merci loko tinga na merde merci parce que grâce à yo baboti na ngai bafingami mais eza problème te abi na kati na nga téléphone tanga kati téléphone etumbe bandi wana ye na mbali na ye abi la championne croyant que na luka moyen ko se défendre ndezaka na Facebook bana quartier pe bazalaka et tout na contacta fille moko bonjoka fille wana na fille oyo afundaki ngai pa mobali na nga pa pire nga sana yeba oya liboso kutalobaki nga nazala violé na 10 personnes fille oyo nga nazo solola na bisolo na mobali na nga ke c'était pas le cas c'était juste 4 personnes kwana ke moninga mwasa koyiko kotela nga nzoka kenda lisusa boma ngai tango basoli na mobali na ngai ayebisi mobali na ngai kezalaki quartier mobimba donc ba garçon nyonso ya quartier nde baviolaki ngai abitala méchanceté ya mokili abi la championne tala ndenge nini bato bakoki kozala cruel soki na bengi yo mpo nalandaki émission nazoloba motema mabe ya bato méchanceté gratuite alali alamuki alingi kaka abebisela ngai libala na ngai abebisela ngai makambo na ngai yaya kuna balobi nazalaki violé na quartier mobimba mobala banda ba sorti la championne soki mobala kei soki alingi azongi soki pa alingi na ye te akozonga te soki alingi te akozonga te
Lokola nazali na position de faiblesse moye na loba mingi eza te na bengi mama na nga na Kinshasa nazolela mama lobi kangaka motema biso nde toa na faute kangaka motema supporter ba caprice na ye le mosusu kande kosala nini kanda ekokita la champion kofinga ngai yango zobota te olongola bazemi na okuna nga nde na kofuta bapoka se yo za mwasi bakopesa la 3 super yo oza mwasi bakopesa la 2 veste mwasi ya leta mutu nyonso soki aza na posa aleki kofinga abi na kondaki nakomi lokola babimisinga mopepe nazangaki pédicure kolela kaka na kolela mais mwasi ya oncle na bango atika ye nga te asoutenaki ngai yaya omona makambo ya boye c'est vrai obenga mama na Kinshasa kosoutenir yo mais fo kokimaka epai ya nzambe nda kopesa yo kimia o mokili kopesa te nzambe nda koki aza na makoki ya komaîtriser mobali na yo parce que ye maboko mitema même ya mikonzi simbami na maboko na ye asalaka nango ndenge alingi donc c'est pareil aussi avec ton mari nzambe wana azali na makoki ya komaîtriser basentiment ya mobali na yo mpo alobaki ok d'accord lokola likambo ekoyi nasala nini alimbisa mwasi na ngai abila champion na mama mobali akoma kokende akei na ye akei akoma kokende kobimisa biloko ndamndam yo moko oyebi na poto oyo songi mama obatama wapi soko bi obima ta moto okotana ya solo avene makambo na yoki keboka yo moko kuta oyebi na oteke bokabwani na mobali na yo me bato ya libanda esi bayebi ke bokabwani na mobali na yo a cause ya nini baviolaka yo na mibali nyonso ya bana quartier na bino. Imaginez un peu quelle humiliation nasalaki mwana mwasi o nini Facebook nde ekoporer vi na ngai na fandaki na ngai et puis c'est que na yoka mobali na nga tanga monaki fi wana mais lelo to komi boye te po mobali na nga apekisaki nga relation na fi oyo apekisaki ngai abi mobali abima na ndako ngai na yo toyebaki esika kendaki te na koyoka akoma koto kuna akoma kobima boye tu ndenge ezalaka kaka malgré ça nasalaki nini natikalaki toujours ami na camarade ya quartier wana sur Facebook alobi la championne moko babalancelanga photo ya mobali na ngai na fi oyo afundaki ngai pa mobali oyo abanda lisolo ke baviola ngai pa bana mibali 10 na Facebook alobi la championne nazalaki na trame motoki ya mobese ko mobima ngai na rewe fale na kita na kiti te abi donc tout ça là juste ka po nuire ngai azwa mobali na ngai yango wana abila champion na lela nzela eza na bato mibale pardon je m'excuse batuna makut madame ça va tu es sûr que ça va na lobi oui na koka te la championne na lela nzela soki nzambe na mawana ete naza moto na koya kosala ta crise ya tension parce que c'était tellement bouleversant c'était tellement choc habita na Facebook tozana bami ba connaissance famille et tout omona ke non ba balancer photo ya mobali na yo et puis asali nini a identifier nga lisusu yo sala ndenge no sala makambo wana ya tout se paye ici-bas tout se paye ici-bas osali moninga mabe yo pe avant quitter mokili oyo okobuka moto aloni manga obuka manga yo loni manga obuka citron na ndeni obuka te. Abonnez-vous massivement na Dikina TV pour na komanke te ba histoire ya kaf partagez les solo la fille alobi la championne tango yo lobi ke ezora kaka moto ya solo penza ezora nyamate j'ai été violée et là on a tiré la kokana te na vie ezwa ngai na assumer yango parce que eza vie na sala ko obligé à accepter yango parce que ba idée même ya suicide comment ko yela ngai la championne yango ba parents ba lobaki te to tinda mwana biso na poto toujours est-ce que to ça nini to perdre ye après autant des années Facebook eko pourrir vie na ngai Facebook eko baby sa vie na ngai mon pepe souffler na vie na nga na ebité la patron na soki outi gauche outi droite outi wap na ebité mais eko pourrir vie na ngai
nde toloba boyo la championne ndoloba ezwaka kaka moto ezwaki ngai mais na soulignaki susu eloko moko olobi na vie faut kozala na baner solide abi j'étais obligé ya kozwa courage ya mère continuer vivre comme d'habitude sinon nakokai komisala mabe sinon malade ekokai kokomela ngai sinon nyonso ya mabe ekokai kokomela ngai nde nazwaki bacourage na ngai ame na accepte nalobi ke non nzambe eza likambo peut-être na osenga bolimbisi mpo nakende kokutana na copain kosala lisumu mais les 4 autres wana ezalaki volonté na ngai te ekomelaki ngai sans volonté na ngai yango nzambe oyeba na kosala nini oyeba na kolimbisa ngai mais le reste eza problème te na assume yango abi yango naye kobetela oyo lisolo ya la championne obeta lisusu sete na méchanceté ya bato obeta sete na motema mabe ya bato moto azosala yo mabe consciemment aza na projet ke te naya kobotola libala ya mwana mwasi oyo aye na lisolo ya lokuta ke baviolaki ngai par 10 mosusu ngai nazotia motema ki akoki peut-être kodefendre ngai yebisi su mobali ngai ezalaki quartier mobima bana mibali nde baviolaki ngai yaya alakela mabe moto akosala akotia elika na moto tia elika na yo na nzambe olio okende koluka baintervention ya bato baya kodefendre yo ifalaki oluka intervention ya nzambe ke non nzambe ngai nalingi koperdre libala na ngai te nalingi koperdre libala na ngai te yo nzambe ya makambo minene yo nzambe osalaka makambo elekelaka bato kamwisanga nao na situation oyo balusa situation na ngai si c'est comme un nef bongo la situation na ngai calme mobali motema mobali na ngai olia koluka baintervention ya bato bakoafonce o lisusu na trop bakoafonce o lisusu na libolo abila championne yango wana naye kopartage expérience na ngai ça fait 5 ans likambo eleka na bia bon oui mais nde naoloba boye c'est comme si c'était hier parce que c'est vrai falaki nayebisa mobali na ngai mais bino nyonso bozo comprendre mwasi moko te akolinga kobeta lisolo eza histoire moko noire eza basekret oyo moto amemaka jusque na tombe na ye soki moto ayebi te babetaka masolo ya ndenge wana te yango la championne abeta sete na batoto ya Congo surtout soki oza mwana mwasi abi soki oyebi kosalaka mwa crime na moko na bomwana oyo olongolaka zemi oyo osalaka boye ozongisaka boye ke ami moko boye bente baami moko boye bazalaki courant ya crime oyo osalaka éviter bango na vie na yo parce que soki te bango nde bakomemela yo merde soki te bango nde bakoafonce yo na trop éviter bango bonjour mais kokutana ke oyo boye éviter ko ememaka nango eloko moko ya malamu te nzambe ayotana asalaki nga mpe grâce nakutanaki na mobali moko avant toyeba na kontame makambo nyonso la championne asalaki nini ayebisaki na bipapa omoni ngai ye libala na ngai ya liboso eza te ke ndenge oyo oyokaki wana ke no natambolaki nazalaki infidèle yoka eso bacongolais babaluse wana ndenge na bango ke no azalaki infidèle yango mobali aboyaki alabi te nazalaki infidèle te mobali na ngai aboyaki ngai eza dû ya histoire moko ya passé na ngai que j'étais violée par 5 personnes abeteli mwana mobali wana lisolo ebandeli kino na suka yango wana ntango mobali na ngai ayaki kozwa nouvelle wana akokai kopardonne nga te akokai kosupporte nga te preuve ane ke fio ayaka na histoire wana ye nde moto asala nini bakoma ensemble na mobali na ngai abia bon ok eza problème te loko oyo oyebisi nga vérité eza problème te batoto ya Congo oyebi ke bakamere bazali bakamere bazaka na Congo te bakamere baza partout bakamere baza partout kamera za mobali oyo ayebi passé na yo asupporter yango pe andimi ko honorer yo abi la championne bakamere bazali partout dans le monde ndenge amida kutanaki na kamere na ye andimi buzoba na ye andimi bapase na ye ya mibali nyonso to abalaki bana nyonso ya botaki histoire na ye nyonso ya salite wana nde kamere andimaki yango abi bakamere bazali na bitika koloba bi oui la championne nga pe nakutanaki na kamere na ngai na beteli lisolo andimi lisolo na ngai andimi ngai apa accepter yango parce que eza te ke ko pardonner parce que na sala ki ma bete accepter yango bi ok mama eza makambo kala
Et les cas qui, les problèmes, ils ont qu'à la fidélité. On a vu, papa, ce que c'est fidélité. N'a pas ça plus que même fidélité. Attends, les canis, n'a pas de canis, ça m'a pas de souci. Il y a un autre mais bêta qu'à l'issue, n'a pas ah, biso ko sengi fidélité, n'a pas plus que fidélité. Ah, oui, ça me paie à Pambola biso. Tout ça, moi, on a biso la championne. Bébé, n'a pas ça, 18 mois. Toujours continuer vie na biso vraiment nzamba pesa ngai ya malamu soko le kanami ya tika ko lobi oui nazwa caméra na ngai na ba sens nyonso na ba position nyonso nazwa caméra na ngai nzambe alelisa ngai mais asekisi pe motema na ngai yango histoire na biso ya lelo ezali ke Facebook a pourri ma vie. Facebook est pour ça et pour vie ya ndeko na biso lisolo esalema plus de 10 ans passé à pour rattraper na poto. Songi, bon, continuez pour ça la songi. Ceux qui vraiment limite aux brevet, signalez Likina TV et que ça est là au brevet, il y a qui songi. Vraiment, abonnez-vous massivement à Likina TV. Ceux qui ont les bosso au côté de la chaîne, appuyez Likina TV. Au komona bakomi vidéo, appuyez sur vidéo. Au komona ba vidéo nyo sur za 4 na chaîne. Oyo na no webi na ko visionner te, oyo ba na ko visionner. Vraiment to kuta nyimba la sima pona masolo ya kafu. La vôtre. La championne, autre m'a dit, Likina do mambo, ono tete la kie mafumbe, ba mbote na bino, eska bozali, bo yoko, na tinde libino, ba mada sami, na tinde libino, ba diesedo tukuta, na tinde libino, esika bozali, partout, na mokili. Et je profite aussi, saluer ma famille, ma grande famille, le koto, partout, esika bozali, ya bino ye, yo moko na bino. Le coton fille vous dit bonjour, vous fait des gros bisous, des coucous partout où vous êtes dans le monde. Allez, mbalasima, abonnez-vous massivement. Bye bye, à la prochaine.